Puisque bafamille toyebi ke kokaba babotamaka nango, kokaba eza education. Yes, kokaba eza education bafamille. Soki orate education kokaba na famille, okorécupere education ya kokaba na classe. Soki orate education ya kokaba na classe, okozwa yango na église. Soki orate education ya kokaba na église, okozwa yango na ndako ya libala. Soki orate yango na ndako ya libala, esili mpo na yo. Mais sikoyo eza na bato misusu lokola bato lokola bino bwana esprit mabe, borata education ya kokaba partout na baplace nyonso na ntanga, borata yango. Yango namoni boya mitema mabe, bolingi bato basalelaka bino kaka, bino bosalelaka bato te. Bolingi kaka bato bapesaka bino, bino bopesaka bato te. Hello everyone, welcome back to the Anita Mavita Show. Thank you so much everyone for coming back. Merci beaucoup na bino na ndenge bozongi susu liboso na ngai. I hope, j'espère que bozali bien na bolingo ya Nzambe. Biso oyo pe tozali bien, Dieu notre pe Nzambe alola azobatela na bandeko oyo nyonso tu bosabone sika. Nga kombo na ngai ezali Anita Mavita. Bienvenue na Anita Mavita Show. Ba famille, avant nakota tosolola na video na biso, na lisolo na biso na yeli yango lelo, na kosepela bo partager ndenge ezalaka kaka, bo like, bo commenter, bo s'abonner, eza ofele, esalaka bien ba partage, ba like, ba like, ba comment, ko s'abonner esalaka bien, emotivaka. Bafamille na ngai, na video ya lelo naye tosolola, naye tosolola. Eza na video moko boye batindelaki ngai, ndenge bato bazokoescroquer bato, ndenge bato bazolia bambongo ya bato, ndenge bato bazoyiba bambongo ya bato. J'espère ke mosusu mpe si botali déjà video yango. Motu moko atindelaki ngai na WhatsApp, tosekaki, tosekaki vraiment na moto atindelaki nga. Mais siko ntango navandaki nga moko, nayaki koloba: "Oh, zela na nazwa na makambo sérieux." Donc bato oyo bakosaka bato kolia bambongo ya bato libanda, makambo oyo esila te, bato bakontinaka kosala na makambo ya boye. Bafamille, avant nakota, avant nakota na développe, tokende molai, nakotika bolanda video oyo, comme ça to continue. Mais video yango bazoloba na lingala te, bazoloba na français te, bazoloba na langue na bango, eza nango bandibu. Mais tolanda yango, après tosolola. Bafamille na ngai, j'espère ke tomoni, bomoni video ndenge ezekende bongo. Eza nango bacongolais te, eza nango bandeko na biso bacongolais te, eza nango bandibwe, peut-être baza baindien, bapakistanais, bikolo naka oyo biso nyonso toyebi bango wana baosala. Bafamille, bavideo ya boye esi tomona yango ebele, makambo ya boye esi tovivre na biso yango ebele, surtout en Europe makambo ezalaka ebele. Mais eloko oyo epousse ngai, eloko oyo epushe ngai naya kosolola na bino à propos ya video oyo, ezali komona ke ndenge bato bazolia bambongo ya bato na ndenge ya mabe, ndenge bato bazokosa, ndenge bato bazokontinue na vie ya kifainéant, na vie ya kilezi. Bafamille, bolandi video oyo, botala ndeko oyo mobali. Ndeko oyo mobali aza na makasi, aza na énergie, aza na ye na disabilité moko te, aza na ye disable te oyo mpe akoki mpe kotelema kokende koluka mosala lokola nga na yo. Peut-être mpe ndeko oyo aliaka bénéfice, aliaka mbongo ya leta. Mais tala mosala oyo ya décide ya koya kosenga, ya koya koluka mbongo ya mabe, mpo eza motoki ya bato. Moto akanisake obukana lokolo, moto akanisake okatana loboko mpo bato bayokela mawa, bapesa yo mbongo. Bafamille, botala moto oyo ntina niveau ya boye. Bato tozokabela bambongo libanda, bafamille. Toyebi te mbongo wana basalelaka yango nini. Eloko esali ngai mpasi ya komona makambo boye, natali video mpena ntina suka, namoni ke moto aza na ye liboko mobimba, moto aza na disabilité moko te, moto aza na ye bien, me akosani, akotisi liboko ye na sa makolo na ye mpo bato bayokela ye mawa, bapesa ye mbongo. Na bambongo oyo ya pasi oyo tozonyokama na mboka oyo ya Europe, ubie kaka na bambongo ya pasi kaka even na Afrika ata wapi, ndenge bato bazonyokwama, aliye kosenga bambongo ya lokuta. Bafamille ya komona ndeko oyo, eloko esali ngai mpasi, epesi ngai na kanda mpo parce que bato oyo mingimingi bazalaka na bastation, batelemaka na batrain, na bastation, na baarrêt ya train, batelemaka na babasto, bazalaka partout oyo basengaka bato bambongo. Sikoyo soki ozoleka, oza moto ya motema malamu, oyokele mawa, omona obimisi mbongo na opesi ye. Nameka na kobeta na expliquer bino eloko moko oyo so ekutani nanga na vie. Nga bato wana napesaka bango mbongo ata ebele ti oyo nazala nango ya mabende, napesaka na ndenge e moto oza opusa voiture, botelemi na bafe, bato na basengaka bambongo, nga so na nango napesaka bango. Me sikoyo nazalaka na bandeko moko mibale boye na quartier moto banda ovanda na kala na Leytonstone, na station Leytonstone, bato bayebi yango. Na nde okuta na de garçon moko, me oyo ya noir, na koloba mboka na ye kota awutaki te. Moko azalaki ya noir, moko azalaki ya mondibu, me oyo ya noir, na koloba mboka na ye place awutaki te. Bafamille, bandeko wana ondire bayebaki bajour oyo ngai nabimelaka na station wana. Bandeko nde bayebaki bajour oyo ngai nasalaka baheure ngai nalekaka. Ezalaki à chaque fois soki nabimi na station na fo nakuta na bandeko wana mibale, ya noir na ya mondibu. Omwana so nabimaka, ah, sister, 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 so nana na mabende na bandaki kopesa bango. Napesaka, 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 napesaka bafamille. Jour mosusu boye na Leytonstone, bato bayebi quartier wana, so oleki station, soki obeti mwa gauche mwa, ezalaka na ezala sikoyo job center, kote bato bakendaka kosigner, bazwa mbongo oyo leta afutaka bato. Nazoleka place wana, namoni sikoyo mutu moko boye akokani na bato basengaka mbongo. Ah, natali boye, natali mpena bien boye, nabi moto akokani na bato nakutana bango basenganga mbongo, est-ce eza ye? Naleki me nazongi. Ntango nazongi sikoyo boye, elongi na ngai ye na ye ekutani, napesi ye mbote, natuni: "How are you?" Abi na ngai: "Oh, I'm good." Nayebisi: "Remember me?" Abi na ngai: "Yeah." Me komona mutu ndenge ntango asengelaka azalaka na station, ndenge namonaki jour wana ezalaki ndenge moko te. Ngambo na bi odo moto akosaka na ye, azalaka na ye teke ndenge azalaka na bilamba saleté wana na abandaki kofinika bacouette, baduvet na station. O nakipe na ngai te, nakei kaka ndenge naleka. Bon, jour mosusu boye naleka boye, namoni so bango mibale balanda ngai. Nayesi bo naa na ngai na mbongo te lelo. Nayebi so bafamille, bandeko na mibale modele basilikela ngai, ondire batiaka mbongo na bango na poche na ngai mpo ngai Anita napesaka bango. Nayesi bango na mbongo te, bakoma olanda nga. Nake kutu natelemi na pa mutu moko azalaki na Leytonstone, so abambaka, aza atongaka babiloko, batekaka basapato, babiloko boye. Moto alobi na bango: "Bolive eloni, botika ye akende na ye." Abi na nga kolanda bango te, babata maboma te, baza bien nde baza wana, baza bien, baliaka babénéfice, me balingaka nde makambo akosala te, basalaka te nde baza na bana bango na problème te. Nga abi ya bon. Bafamille, nakenda na ngai yango. Eloko nini loba, bafamille, kokaba eza bien. Bafamille, kokaba eza bien. Est-ce toyebi ke kokaba babotamaka nango? Kokaba babotamaka nango. Kokaba ba, est-ce bafamille toyebi ke kokaba babotamaka nango? Kokaba eza éducation. Yes, kokaba eza éducation. Bafamille, soki orater éducation kokaba na famille, okorécupérer éducation ya kokaba na classe. Soki orater éducation ya kokaba na classe, okozwa yango na église. Soki orater éducation ya kokaba na église, okozwa yango na ndako ya libala. Soki orater yango na ndako ya libala, esili mpo na yo. Me sikoyo eza na bato misusu lokola bato lokola bino bwana esprit mabe. Borata education ya kokaba partout na ba, na ba place nyonso na tanga borata yango. Yango namoni boya mitema mabe, bolingi bato basalelaka bino kaka, bino bosalelaka bato te. Bolingi kaka bato bapesaka bino, bino bopesaka bato te. Kaka nde nalobi kokaba eza education hein? Eh, babi fo kokabaka, fo kokabaka mpo ezongaka. Soki oza na eloko fo kokaba ekozonga. Soki ozokaba te, ozobimisa te, ozobomba kaka ezonga te. Yango wana fo okabelaka bato oyo bazangi, okabelaka bato oyo baza na kolela, oyedaka bato oyo baza na besoin ya aide. Mais sikoyo toyebaka ba famille, nani oyo ozokabela, nani oyo ozoyede na vie, nani oyo ozotia energie na yo mpo na ye, nani oyo ozosakrifie bata na yo mpo na ye. Lokola bato lokola bato oyo bota lokola lokola mutu lokola moto oyo moto amoi na nzela azwi mwa 20 livre na ye apesi ye, moto amoi na nzela azwi mwa 10 livre na ye apesi ye. Yo ozo raisonner peut-être nazoyeda asomba lipa, nazoyeda asomba jus, nazoyeda asomba bo, ok, yaka esomba drogue. Omona mbongo ayokeli mawa, peut-être azangi eloko ya kolia, peut-être azangi elamba kolata, mais yaka esomba na ye drogue oyo ekoki kodétruire santé na ye, oyo eke kodétruire santé na ye na bambongo yo ozopesa ye. Yo ozopesa ye mbongo te ke mpo eke kodétruire santé na ye. Yo ozopesa ye mbongo peut-être mpo asomba elamba, asomba eloko ya kolia, mais ye akesomba biloko mabe, ameli, eke esala ye mabe na nzoto na ye. Yango wana bafamille, ntango tozotambola na nzela, nalobi te ke tokabaka te. Malgré ça, makambo nakutana nga, nakabaka na nga kaka, napesaka na nga, me natalaka sikoyo bato na opesa, natalaka mpena bien bato na opesa. Ndeti bato batambola na banzela na oyo bazosenga mbongo ya bacharité, oyo bazosenga mbongo ya bana boye, bafamille, nga apesaka ata ebele ti ya moke napesaka. Mais sikoyo eza na jour moko boye, bato kaka nde basengaka. Natuni bango mbongo ekendaka wapi? Babi na nga na mbongo ekenda na charité, bayedaka bato na Afrique. Nayesi bango na Afrique eh. Sikoyo nayebi bolakisa na liste ya kombo baafrike. Natali boye, Kongo eza na kati te. Natuni bango: "Excuse me, sikoyo olobi Afrique?" Abi na nga: "Yes." Atuni nga, nayebisi mboka na nga eza na kati te. Abi na nga: "Yo wuti, mboka na eza nini?" Nayebisi mboka na nga eza Congo. Tocheke na kati boye, Congo eza te. Nga sikoyo nayebisi ye: "Ntina nini napesaka mbongo na nga ntango bino bokenda koyede na bino na mboka na nga te?" Moto anga alobi: "Oyo nga nayebi na nga te pourquoi batia Kongo te." Bafamille, na ndenge mabe te, boyebi ngai nalobaka na nga vérité, vérité. Nga akosala te. Ka makambo bomoi mambo ndenge ebima bo eyebi utela kati ya motema na ngai, ebima na lolemo na nga. Nga alobaka na nga vérité. Donc depuis wana napesaka su bambongo wana te. Bambongo bato basenga na nzela ke oyo bayede bana soki ya banini, oyo bayede na bacharité na Afrique, oyo bayede boye, napesaka te, napiaka te. Eza mpena rare ngai naki epesa so bambongo ya bongo oyo baoyede na Afrique. Lokola na liste na bango Kongo ezalaka te, napiaka te, napiaka te. Mais sikoyo bato batembaka na balabala nde basenga wana e moko napesaka na ngai, mais e moko so natali mpena bien, omoi napesi te, mpo ozo raisonner, oyebi te est-ce aza moto ya bien mpe aza moto ya mabe. Mbongo oyo ozopesa soki esalela yango nini? Malgré ça, yo ozokabela, Nzambe alolo azomona ke yo opesaki mbongo, etali ye wana. Makambo oyo akesala yango mabe etali yo te. Mais ata bongo te, ata bongo te, il faut luka olonaka na mabele ya bien mpo lobi ebota. Yo bando obwaka bagraine na yo, bambuma na yo na mabanga, ebota te, ekobota te. Bafamille, ekobota te mpo parce que obwaka yango na place ya mabe. Yango wana toyebaka nani ozoyede. Malgré ça, bato ya mokili, biso bato ya mokili toloba esa eloko te, Nzambe moko ajuge te te. Toyebaka mpena nani oyo ozoyede, nani oyo ozosacrifie bata na yo, nani oyo ozosacrifie énergie na yo, nani oyo ozosacrifie vie na yo mpo na ye. Bato lokola bato, bato lokola mutu oyo aza na maboko na makolo, aza na énergie, aza na ye bien, akoki mpe koluka mosala ake kosala, mais alingi te. Alingi kaka asengaka bambongo na nzela, alingi kaka aliaka bambongo motoki ya bato na ndenge ya mabe. Donc ye alingi na ye kaka aliaka motoki ya bato na ndenge ya mabe. Ya kosenga na, na place ke ake koluka mosala. Yango omoni ba famille bato misusu bazo manque bato, bazolongola bato ba valeur likolo ya kozanga, likolo ya bisengasenga. Ba famille omoi na, na vie, soki oza molimo ya sopeka, oza molimo ya bisengasenga, sombela nga, pesa nga, kabela nga. Bandeko basi mibali, ediminaka mutu, ediminaka mutu. Ba famille, ata ozalaka ndenge nini, yo mimonaka yo soki ozalaka ndenge nini, mais soki oza mutu osombela nga, kabela nga, pesa nga, ndeko, bosana, bosana ndeko, bosana. Soki oza sans charisme, ndeko, oza sans charisme pene, ozolakisa pene ke oza nango te, ndeko, etali yo, baofinga yo. Nalobi te ke soki ozangi omilakisa mpo bato bayede te, naoloba bongo te, mpo bato mosusu bointerpreta makambo na ndenge na bino. Nalobi bongo te, mais nazoloba nde na mutu normal. Oza ozala nango te, eza na charisme na yo toujours. Kozala nde bisengasenga nde te, bisengasenga oyo kuna: kabelanga 10 livre, kabelanga 20 livre, sombelanga crédit, sombelanga gaz, sombelanga essence. Babiloko ya bongo nde yango wana tozoboya. A toa na Poto, mundele apesa na opportunité na moto nyonso tu. Mundele apesa opportunité na moto nyonso tu. Kayu awa na Poto eza eloko pamba. Soki obandi koluka kayu banda lelo ti le 30, ozwa kayu. Soki obandi koluka mosala banda le premier ti tokóma le 30, ozwa kayu. Ata kayu ya danger te, okozwa kayu. Yango bato mosusu, bafamille, botikaki laziness, botika kozala balezi, boluka misala. Likambo ya kokamwa ya komona papa moko alobi na mwasi na ye ndenge monde ezokendela: soki lelo bato oyo bazwi décision ke soki mpo oza na bénéfice, ozwi vaccin te, okozwa bénéfice te, nga nakokanga bilamba na ngai, nakozonga na Afrique, nakotika na bana. Papa oyo aza mobali ya mutu, papa moko ya mutu, azoloba na mwasi na ye bongo: ngai soki bato bazwi décision ekomi ke ata oza na bénéfice, soki ozwi vaccin te, bakofutela yo ndako te, bakopia yo bénéfice te, faut ozwa vaccin, ngai nakozwa vaccin te, nakokanga bisaka na ngai, nazongi Afrique. Papa, yo sikoyo okanga bisaka, nozongi Afrique bongo, sikoyo mwasi na basi notiki bango na nani? Oyo pena aza pena mobala solo irresponsable dadi te. Oza pena mobali oyo pena oza pena responsable, oza pena responsable na kati ya ndako, oza pena mobali ya solo. Oke olobaka lelo soki bazwi décision wana, yo okanga bisako oke Congo. Donc ndenge yo okangi bisako oke Congo, otiki mwasi wana na bana na ndako, donc ye avivre ye na bana na ye bongo. Omona mwasi na tellement oza na choix te: e so nazwi vaccin te, nakoperdre mosala na ngai, obe so nazwi vaccin te, bakokata ngai bénéfice, bakofutela ngai ndako te, nazwa kaka vaccin, nasacrifie ka nzoto na ngai, nasacrifie kaka vie na ngai, nazwa. Yo boyi alotiki mwasi asala yango, yoke va na Afrique. Bino mpena bamikolo boye, bino bapapa mikolo boye, mpo na olobelaka mingi bapapa lelo, bino mpena bapapa mikolo boye, eh? Bajeune tonton, bajeune papa, ti lelo bowume na mboko, ti lelo bozalaka na bosalaka kayo ya désert, bosala na bino ka misala ya 2 heures di te, esili. Osala na ka mosala ya 2 hours. Papa mokolo lokola yo, mobali engambe lokwa yo boye, mobali oyo oza na mwasi na ndako, oza na bana, ata kutu oza na mwasi na ndako te, mais obotoka bwana mwasi na yo, malgré se yakende na bana, mais eza responsabilité na yo toujours, eza responsabilité na yo toujours. Faut look after bana wana, il faut kipe bana wana. Yo ovanda na yoka na kayu ya 2 heures. Yo mokolo bozala noka na kayu ya 2 heures, osala noka 2 hours, kayu osalaka ya 2 heures, oke na 5 heures, osisi 7 heures, esili. Esalaka bino soni te? Esalaka bino soni te? Eh? Esalaka bino soni te ya komona mpena yo mokolo boye osala na yo kaka yo ya 2 heures di te, esili? Bana mike kutu ya ba 16, ba 17, ba 18 ans balingi kutu basala ba heure ebele, mais yo mokolo boye, mpo na nini olingi kaka ovanda na bénéfice? Olingi kaka ovanda na bénéfice, olingi kosala ba heure ebele te. Mais ba famille, ezalaka na moment moko boye olie mbongo ya bénéfice esili, moment moko boye faut o move on. Moment moko mpena koyebi non, c'est bon, oyo nalie mpe mbongo alete ekoki sikoyo, bolibérer ngai. Mais bino bamisusu te, bino bamisusu te. Omona mpe bokendaka na bino na station moko boye, place moko bokenda kosenga bambongo. Nani oyeba? Nani akoyeba? Nani oyo akoyeba? Ah, totika makambo ya soni ko, please, totika makambo ya soni. Mosala ezali, koloba teke misala ezali. 2 heures okendeki kozwa kutu mpo mwasi no atiaki bapression. 2 heures okendeki kozwa mpo mwasi na atiaki makele, atiaki bapression yango. Nokende na mwa 2 heures wana, yo mokolo boye, oyo nyonso bozo koencourager basi na bino bazalaka na babénéfice, bozo koencourager basi na bino bazalaka bafemme seule, mpo parce que l'État ayedaka bino, afutelaka bino ndako, yo osalaka 2 heures du temps, boliaka bambongo wana ya babénéfice ya bainkamp, bambongo ya masumu, ya baniongo bakoselaka biso, ya bataxe oyo bakatelaka biso. Yango wana oyo ndimi oliaka na yo, eza lokola moto aliaka mbongo ya leta, ya bataxe na biso bakataka biso, ya baniongo leta akoselaka biso, aliaka yango et puis abimisi libandaki esenga, azwi loboko na akotisi na kati mpo bayokele mawa, bamona ke aza moto abuka, akatana loboko, aza moto atambolaka bien te, aza aveugle, alobaka te, aza na bebe na maboko. Na ndenge nyonso nde basalaka wana mpo azwaka mbongo. Ale mona mpe na journée bongo akobima mpe na 200 livre na journée moko, akobima mpe na 100 livre ya kosenga wana. Omona mpe bafuti epesu bénéfice, baofutele mpe ndako yango. Omoni bapolisi bakoma kostopper bango, bakoma kobengana bango na banzela. Eza te ke bazala te, bazala na bango ka, mais polisi akoma kobengana bango. Bandeko, totika molimo, eza bien te. Totika, tolinga to move on. Faut ozala na motivation na vie, faut ozala na faut kozala motivation, faut kozala motivation mpona yo moko. Toleka banzela wana ya babénéfice wana, na oboya yango te. Biso toleka banzela, mais lobaka na kokufa na place wana te. Vie na nga mobimba nakovivre ka place wana te, nakobokola bana na nga kaka na place wana te. Il faut naleka nzela, il faut naleka nzela. Mais bino te, bino te. Yo papa mokolo lokwa yo boye, yo mobali ya mokolo boye, osala na yo kaka 2 heures du temps mpo anini? Osala na yo, oza na ndenge oza wana, oza na yo na problème te, oza na disabilité moko te. Ndenge oza wana, oza na problème moko te, oza na disabilité moko te, osala, oza mpe na mokanda. Bafamille, bato misusu kutu omona aza na mokanda te, mais azosala effort ya koluka kutu mokanda ya mutu mpo akende kaka kosala, azwa mbongo. Mais yo omona ye mosusu mpe ndenge oza bongo, oza na British na maboko na yo, oza na mokanda bafrançais na maboko, soki ya mboka nini yango ozala, ozalaka kuna, oza na mokanda, mais evandaka na yo na ndako, olingi kosala te. Yango bokimaka nini? Bokimaka nini? Child maintenance. Bokima kozwaki responsabilité ya bana botika kuna mpo bakata bino bambongo na bino. À suivre. Botika malamu, tokomonana na prochaine video. Botika malamu, tokomonana na video oyo ezoya. Merci na bino nyonso bwanda kolanda ngai. Dieu notre mpe Nzambe alola abatela bino. Please, ndenge tomesana kosenga, bobosana te kopartager, bolike, bocommenter, esalaka bien. Bacommentaire na bino, bamessage na bino esalaka bien. Botikala bien. I love you guys, bye. Opération ya Congo na UK, collaboration, toza koluka solution kaka mpona intégration. Oyo eza Anita Mavita Show. Bobosana kos'abonner te. Oyo eza Anita Mavita Show. Bobosana kos'abonner te. Botalaka Anita Mavita Show.